kampani lutukitana. Yeah, Jésus. Yakwana mutu yozo tonga, umona taki para yote. Ye fine zo matayoka kotonga bitonga tonga. Luchwe. Mako. Mabeste mulolo. Ngebe mini pesa bilad. Oh, balamona muletenel. Beta maboko isika bozali. Ganga haleluya place yozali, même na mutuka, même na hôpital, wapi na prison. Ganga haleluya, na mboka nyonso ozali. Yesu. Tika na bine la nkolo. Longo na bine la Yesu longo. Oh, Yahweh. Yesu matana yo. Nani na mukilo wako lobake ye lokumu na ye leki ya Nzambe atomola loboko place azali. Aza wapi? Omoni. Yes, mata. Hallelujah. La personnalité motona tembe. Awesome wonder and mighty ruler, the King of all the earth, we bow before your throne. Awesome wonder, yeah, and mighty ruler, King of all the earth, we bow before your throne, and we bow down and worship Yahweh. Oh. Et voilà, je suis à New Addington, je suis à New Addington, nous sommes à New Addington. Ce matin, nous sommes à New Addington, je suis à New Addington. Babi ma bella New Addington. Et Pesingeli babi fou moi bagaz. Doris Lema la personnalité motona tembe. Babi a quoi na kati ma bella à New Addington. Ma bella New Addington place ba Chantal la métro ba fandaka, place ba Kadike ba fandaka, place ba Mado Louti, babi bien Mado Louti, place ba fandaka. Babi ma bella ba Linda Mava. Donc balobi Doris Lema na kati ya New Addington. Babi, je suis à New Addington, je suis à New Addington. Ce matin, je suis à New Addington. Ma belle est chouchou de la presse. Babi, chouchou de la presse. Moi, nous avons pesa bilengi na internet. Babi, chouchou de la presse. Côté là, là, côté tiens comme tout na ma belle est chouchou de la presse. Là, je salue directement Jean-Marie Loutete, Vanda Nangwende Nayo, Jean-Marie Loutete, Babi Alain Koy. Sans oublier ma petite sœur chérie Gisèle, tati numéro double. Oazo benga verset na kombo na epe verset sa zotosa. Balobi mamita bio à la taille guitare. Babi MBC bazabakana. MBC bazabakana yo déjà mami bazabakana. Balobi Mira Star, Mira Mayambo, Mira Star. Je suis à New Addington. Babi de mentionné qu'au à New Addington, je vais recevoir une femme qui va nous parler de la part de Dieu aujourd'hui. Il va nous parler de sa témoignage aujourd'hui. Nous sommes à New Addington. Oh, Nathan Rossé, là déjà New Addington. Là, je salue encore
Julie White, balobi Julie White, moi ça pembe. Donc je suis à New Addington, arrêtez c'est tout mystique chez Pia. Na pesi bino mbote place boali babi mama Doris na mabele ya New Addington. Donc kasi nia kama fille chérie Diodette Aïlo wanga papa José moi ne Kanga, je suis à New Addington. Pascal Image zuila biso paysage à New Addington. Batu bomo na mabela New Addington ndenge komi ngeli babi mabela New Addington eza ya koyinda balobi la personnalité mondiale. Balobi la personnalité de la presse. Balobi azana kati ya mabele ya New Addington. Sans plus tarder, Pascal Image toleka. Ndeka na yebisa bino na kokutana mama évangéliste bomonika malile babi fumwa bagasi donc malile fa finika ka ba manto ko malile ya makasi babi na kokutana mama évangéliste asa masolo babi masolo ya somo balanza la matoi balanza be ofungola matoi bayi masolo somo pe na yebi ya mote ngana bino et pas mama évangéliste donc que souffrir na bino asa donc bon Yahweh God, Yahweh. Say we lay our lives before you. Bow our knees to worship you. Simareni Amalusiana. Hey, really of the valley, we worship you right now. Yahweh, Yahweh. Right now, you're going to lift your hands right where you are and say, we bow down one more time. We bow down and worship. And we bow down. Merci déjà na badunion so balandara biso na la personnalité TV. Ndenge na yebisa bino kake aujourd'hui on va recevoir une femme aujourd'hui qui va nous parler de la part du Seigneur. Donc je suis là à New Addington comme je vous avais dit. Donc je vais recevoir une maman aujourd'hui. Je ne vais pas citer son nom, puisque elle-même va se présenter. Donc, je suis là, je suis dans sa maison. Donc, je salue directement à notre maman qui va nous témoigner aujourd'hui pour la part du Seigneur, pour la gloire de Dieu. Donc, je dis directement bonjour à notre maman. Bonjour, maman. Est-ce que batunyo so bazolanda bisolo bakoko yeba kombo na yo bakoko yeba ozana ni puisque nga déjà na yebi yo mena bato bazolanda biso bamsusu bayebi yo te. Est-ce que koko yebisa biso kombo na yo obala ozana bana pour na introduction moko rapide pour batunyo so bazolanda biso bayoka biso. Merci maman, le col à moi en Nzambé, le col à Moussa en Nzambé, avant toute chose, tu as toujours Nzambé liboso. Yamboteto banda na rosa prière, moko ya muke, pour te écouter biso, to tchak Nzambé, aza na contrôle ya nyoso, to bonde na kombo na Yesu. Éternel tendre Père, le tout-puissant, le miséricordieux, papa te kosenga sous merci pour te yozali Nzambé. Nzambo za malamu, nzambo ndimi ke toksanga kakat nesika o poto tombola kombo na yo. Papa depuis l'éternité baki moment oyo, au planifie ki yango déjà, pour te yo lingi. Maman moko apambwa ma papa moko apambwa moi si moko azwaki décision azonga na nzela mobali o alingaki kobima azonga kati na nzela éternel Père de gloire totike le sika Saint-Esprit de Dieu conduire biso zala mettre na biso kati nisiko nyonso tokoloba et glorifier comme la tata na kombo kitoko moi na sem moko ntipe obix na biso to bonde to biboye amen Amen. Na asio bozu biso malamu donc na zape na kati anda kwa mosai na nzambe donc sans plus tarder, toujours l'exa maman Louise a pesa biso o tozali kozela po bana na nzambe bazo c'est la témoignage ya maman Louise. Donc lelo vraiment toroyo kan bolanda na bokebi nyonso po eko édifier biso eko pesa biso ba maman makasi. Donc sans plus tarder na lekimba moko na micro na papa maman Louise a bandela biso témoignage na du début à la fin et puis biso za na ba question biso retourna na la personnalité TV. Merci. Ok, Yambotena banda copier ce témoignage d'anga, je vais d'abord me présenter. Né maman Lobi, naza maman Louise, comme on a maman Louise Zenabo, naza évangéliste, naza ko servir en Nzambe na kati église le rocher des âges et pas na pasteur Paul Kabasele, toza ko sangana na Crystal Palace. Je suis une femme mariée, naza maman ya bana 4. Na vandaka ensemble ya mobali nanga na bana nga biso nyoso ndenge bibelobi toza ko servir éternel ngana ndako na ngai. OK.
Ok. Nasu Bolandi, maman Louise, pour na bossan qui encore question on a début, mais quand même à rappeler quand même Aza femme mariée babi avec 4 enfants. Donc Aza maman na bazo servi nzambe na église na arche de na église n'est pas pasteur Paul Kabasele dans les rochers des âges. Les rochers des anges. Donc des âges. OK. Donc bazan dans le rocher des âges et pas à passer en abisso Paul Kabasele. Donc on a eu pasteur Paul Kabasele na peso de chamboté pasteur Paul Kabasele. Donc il faut passer maintenant na témoignage na biso oh maman Louise a bombé biso pour na mkoalelo. Maman Louise à vous la parole. Merci beaucoup maman. Soki toza 4 nesika oyo nzamba telemi singa pona édifier mwasi moko, nzamba telemi singa pona édifier papa moko na édifier mwana moko. O nzamba saki na kati na ngala zaki papier ya vierge, papier za ya pembe, nzamba azu akomi ba écrit likolo po te bekri wana tu batanga. Batu batanga po ba écrit wana et fortifier pe etelemisa batu. Yango naza kati nesika o bien aimé dans le Seigneur na leki na parcours moko ya mwa makasi na vie na ngai mais nzamba za bolingo nazaki mwaso ayekama pe atema kati na bonzambe na vana mobali na ngai binga depuis que j'avais l'âge de 19 ans na kin tokuta na mobali na ngai aboti singa à partir ya kin et aye se présenter la famille na ngai aye kotika nga na zemi j'avais nazaki na zemi ya mwana ngai liboso kwa na 23 ans sikoyo il y a 1 mois et demi et il y a voyagé à Kendeki. L'air à Kéina, tika ina semana na botaki et par après aye awa et ça qui que tu es via poto bison sur la malgré tout en Afrique air wana biso to yeba ki yangote mais bango ba waza ina poto abayeba ki yango akoma ki awisala ki ke to kabwana ki lisula nga na boti après ko botani za 94 to kabwana ki ya komi awa abali abandi vina ye mususu mais nzambe aza bolingo tango ya bandaki vina ye mususu ngai na tikala ki ya kofanda boite ezaki moment oyo nzambe a récupérer kinga ezaki moment nzambe alobaki nanga tika nyoso landa ngai na tika ki nyoso na pesa ki bomwe nange pa nzambe na satasha ki pa ya nzambe na taki libala na ngai te na tika ki la nzambe na pambolo po libala nange ki mais eloko moko na yebisa ka nzambe na tombola nzambe nzambe ba souvenir na yebisa ke nzambe papa na ningi te na bota na vi nanga mwana na tata ezaki edikamo na bisaki nzambe nzambe akangaki yango et là natikaki na kina natikaki mwasi ya mabondeli na sena makona nzambe malgré âge na ngai mais j'étais toujours dans la présence du Seigneur et papa avandaki abali après 10 ans bien aimé dans le Seigneur oh nzambo azabalam j'aime ce Dieu après 10 ans papa avandaki awe simba kité et nzamba yeko toucher basi bazalaki awa akoya kozwa basi pe awa ya kitoko ya pembe pe milai ko lekangai mais nzambe nete za bolingo azan nzambe ba souvenir akene ko toucher papa mobali nanga o bato o bayebinga bazo mona nga sikoyo mobali nanga mish kabangu a toucha kié asimbi motema na et azongi vers ngai l'air azongi vers ngai ayeko kutanga pe moi sur la tina tema na mabondeli moi sur alinga nzambe na moi na ngai ensemble toza ko ko servir nzambe et nzamba sa ko sala asali ke libala na biso ezonga ki ekomaki restaurer et na yeko ya na poto awa to yeko vanda to vandi to balani liboso na l'état to balani na famille liboso na l'état et na kati ya nzambe na kati na église to yeko vanda après je crois une année à mariage sur na bosanité to yesuko kabwana. Et l'air to kabwana ki wana c'était moi ou azwa ki décision wana na koka ko supporter mobali nangate na koka ko supporter ba caprice mobali nangate to zaki batu o batu ba ki biso na quartier to zaki mobali biloko bimalelo biloko bimilobi biloko ekei biloko eso donc kwenda vutuka mais tant wana j'étais toujours dans la présence du Seigneur nazaki toujours ko bondela nazaki mona que moi c'est ma bondeli mais na yeba ki te nazaki ko comprendre te secret ni les dans la carte ya mariage et loko nini nzambe atia na carte ya mariage et mobali nanga davia suka toyeko kabona trop de problèmes na yeko kozwa décision ngala bine papa na lembi bana baza bana biso mbale soko keyo kanti bana yo tabana okopesa bango loko yo pesa bango mais il faut to kabona ngamoko na telemi bien aimé dans le Seigneur je ne suis pas ici pour glorifier les diables mais na telema ki na bisi mobali na ke koluka divorce ngamoko to divorcer. Pourquoi? Parce que nous avons supporter mon bal. Pourquoi pas problème à Mike oh na koka penda ko supporter mon bal mais na koka quitter la comme qui na bou na comme qui na suka. Bien aimé dans le Seigneur, na ko bisa bino likamoko maman moko azola ndanga papa moko azola ndanga na minute oyo. Na ko bisa loko moko. Mariage eza nzela ya one way. Eza way te ko keyo zongi. Eza nzela ya one way. Et mariage eza likambu ya bato bazangi maturité te. Eza likambu ya bato bazangi mature. Donc, ce qu'on compte dans le mariage, il faut à la mature, quel que soit le problème, il faut bien supporter. Moi, la à la maturité, quel que soit le problème, au moment où là, bah, bon, tu les cas, jouer, allez, bah, ça y est, mais dans le mariage, il faut oser à la maturité.
et ngai na moment na maturité wana te nazaki moi so alingi nzambe ba olanda kolanda vidéo ba yebi nga ba na za moi so alingi nzambe na telemaka na makambo nzambe na sala ya nzambe na mutema na nga mobimba mais moi so alingi nzambe ezaki moi so abimisaki mobali moko na kati ya ndako eza moi so akende koluka divorce abi ngala mobali na kokeli sute fini na ko supporter mobali na te et mobali l'air accueilli na tikali accueilli pe akeko bala na en Afrique ngape na tikali na bana awa na vandi na bana mais j'aime ce Dieu le bon Dieu le Seigneur des seigneurs le grand roi atika kingaite. Maman Louise c'est ana natuna na mutuna mo tangu papa osaki na zemi na ye osaki na zemi na partie Afrique atiki yo botaki kuna papa yaki abalaki lisusu après tant abali yo zo continuer prière et puis tu au rejoindre papa awa nzamba sali ke papa yebaka ke moi sinangeza Maman Louise ayeko bengisa oye na poto mais tango komi na poto bo sali susu 4 ans lobi nanga bo sali sous moi problème. Non, il s'agit 4 ans de temps. Pendant voilà 4 ans pour tout balana. Donc 4 ans de divorce, de pour tout séparer. Tout kabwana. Maintenant il y a 2002 to vanda qui n'a papa to kabwana 2011, non 2012 donc to vanda pendant 10 ans. OK. Avant to kabwana. Donc pendant 10 ans on a bosi boboti bana nyonso. Boti bana nyonso. OK, to continuer témoigner. Donc to boti bana nyonso 4. OK. Et to eko kabwana, papa eko kende. Bota ndenge diable azama bien aimé dans le Seigneur. Na ningi maman moko azola ndanga, papa moko azola ndanga a recevoir likambo. Yo zo mitungisa, ozo koka ko supporter mobali na yote. Présence ya mobali ne comme na bololo. Présence ya moi si na. On lingi même pas côté na miso, comment on préfère passer temps dans la carte ba shop. Comment on préfère que ne passer temps na balabala. Otiki moi si ndako. Pourquoi poko ine koti tu parviens pas à supporter ta femme. Mais bien aimé dans le Seigneur, Libala, et ça est pas, et ça que tous à la guerre, il y a Iran, Irak. Mais Libala, et ça place, moi, c'est un mobile, pour se compléter. De fois, la quantité de balle qui mobile, c'est parfait. Mobile, n'a pas la quand il balle qui moi, c'est parfaite. Or, et ça, il y a un côté, moutou parfait, ou bien moutou parfait, moi, c'est parfait, à la kate. Na koka qui supporter mobile, n'a pas caprice, n'a pas défaut, mais la koka qui supporter était. Pas grand chose, qui ne doit non. Kaka boy na kokai ko supporter mobali nangate et de moi même na lobby na ke ko luka divorce na ke na signé na zu avocat pe makamba divorce ke mbam mukona so ki lettre nanga divorce bien aimé dans le Seigneur na sepela ki na biso moninga mo abenga na téléphone biso ba sala ka fête pour la divorce ngana ngala chaba kita to sali fête pour na zu divorce. Maman Louise to ke mino na malembe nyonso donc na landi o pe na bokebi vraiment na yo ke lobby côté moko na yo ke lobby ke yo na dadi biso en Angleterre bolimbisa biso na papa Maman Louise na papa donc eloko moko eleka na kati eza te problème moko ezalaki te donc eloko nini esalaki vraiment ke bato bazaka na problème te oza déjà mwasi ya mabondeli mais na kati ya mabondeli ka problème eza te mais olingi lisusu papa te problème wana ntango nayokaki yo nazalaki étonné ke problème eza te mais Maman Louise alingi lisusu papa te siko na ngana yeba po bana nzambi bazozela po bazozela bayoka eloka motuya penza o esa ya makasi pena babike Maman Louise aboya ki papa po papa salaki kindumba Maman Louise aboya ki papa po yango esa na mboka Angleterre partout dans le monde à part en Afrique po na Afrique kuna nzala muta kokolo batike mobali nanga pesa ki te mais awa na Europe to yebike mingi ba oboya mibali po anini mobali nanga aza maboko makasi mobali nanga asalaka kindumba fandaka na banganda azaka na ndaku te apesa kata na mwasi na ndaku te siko yo Maman Louise moi c'est ma bondeli maman la biso évangéliste kaka boye yo expliquer bana nzambe po yana posa bayoka yo au moins il est moi c'est un mobile basangalaka il faut que bango to kenda provoquer combat mon la diable pourquoi diable a sepé la raté ayebi que ceux qui famille telemi mboke ko fanda ceux qui famille telemi église ko fanda ceux qui famille telemi makamno so kende liboso pour famille sur le telemi bala bako botama ba président de la république bazali ba sen nzambe bazali donc makambo bien zala kana kati ya famille et diable n'est à comprendre yango atika kaba couple na kimiate c'est pourquoi tout ça comme on a ba divorce belé de fois on supporter mbali même pour mobali na par exemple abeta kayo et ça dit kamba ko vanda bo solo li bobongisi mais yo comme moi car pour la sujet là que mbali abeta ko yo linka o kabola pour mbali na abeta kanga bien aimé dans le Seigneur ils a raison té ils a raison té. Des fois, on supporte mon banne. Par exemple, on peut cet exemple parce que je parle de moi-même. On va voir un banne. D'accord, après, ceux qui verront un minimum, mais ça te dérange. Je qu'on supporte en côté. Il faut comme il y a une semaine, 2 semaines, 1 mois, 2 mois. Qui m'est en donc ta cause pour mon banne qui faire du couleur. Non, diable pensa à côté qui m'acasse. Diable pensa à côté qui. Pourquoi pour la paix qui est sika? Je prie à ce moment-là, moi je suis tellement dans la bonne délit. Moi c'est dans Nzambe na kenda kolen ça va couple mususu. Na kenda ko encourager ba to ba tema ba kenda kat na bon Nzambe.
mais ngamoko na kati na ngai naza ya kopola nazo bimisa solo Nzambe aza malamu, leur papa akei ake kobala na kini. Et moi je suis resté ici, c'est Nzambe azongi singa la kati na ngai. Bien aimé dans le Seigneur, to vanda toujours dans ma bala to kondanaka. Et di kambo ezaka ke bandi le lote et bandaki depuis na ebandeli. Quand Nzambe a créé ki Adam na Ève, to mona ki l'air Adam alia ki mbuma. L'air Jésus Nzambe bengabi Adam où est-il? Abi sa bomba, abi pourquoi tu t'es caché? Abi la femme que tu m'as donnée. Ah kizaki moisi. Aux Hollandais, quelque part, place où on a la erreur et belé katina libala. Yango to mo ba marié c'est ça qu'on marcheté. Bien aimé dans le Seigneur, maman aux Hollandais, papa aux Hollandais. Ce que je aussi matin na couple na yo. Conseil on a au peso na moment oyo. Misongi saka ko tela na mobilité. Kolonga litita miso liteli et poteuse ani so mobile na ote. Mitala na yo moko. Mitala yo moko soko mitala yo moko ko aider yo ele nga la vanda ki nzamba zongisa kinga na komi ko mitala ba défaut nanga na komi ko mitala na leli na kati ya chambre nanga jeter sel na bi Seigneur pourquoi na supporter ki mobali nanga te mais it's too late nenge bangini ba lobaka asi abali pa yakei et comme ki trop tard asi abali pona nga la mona ki trop tard mais Nzambe po to balana liboso na l'état liboso na Nzambe to divorcer ki na l'état mais to divorcer ki liboso na Nzambe te et pas Nzambe c'est comment la biso toujours ba marié. Et le Seigneur m'a dit, il faut partir. Tchapa. Aïbi singa la vane ki nanda kuna saki ngambo je priais. Nzamba telemisa na kuma ko bonde la pona mobali nanga. Na kuma ko bonde la pona ngamoko. Na kuma ko bonde la pona mobali nanga. Na kuma ko bonde la pona ngai moko. Et quand tu nzamba bila ngai fona zo photo na kuma ko pesa ba directif on azai kolanda. Bien de mutu mso mona lokwa liboma, mais ça biloko nga na vivre. Et ça biloko ngai na vivre. Siko maman Louise na katio malobate na ngai na yeba. Po to bandi na étape olinga ki en tout cas nasi bana nzambe boso landa biso mama Louise mama évangéliste na biso lokwa fandi wana ye mobali sans problème bomone diable akotaka soka linga kota partout akokota yango balobaka na banda kuno so libala mama Louise to fungolaka ba porte mike te bakanda mike zalaka te po diable tango akotaka na banda kuna biso diable azaka na mututa ba excuse kokota te diable akotaka soko so fungole les portes donc biso to so landa ka mama Louise mais question ngeza boye mama Louise tango bo zwa ki ba problème na dadi en tout cas bo excuse biso po to mesala moi ba mona biso anglais na papa pour tous en Angleterre na bi que mission o eza suivi partout bo landa mission oyo donc tant besoin problème na papa mama Louise bozaki na batute ba camarade soit ya papa soit ya yo o ka bo solo la ka bien o po ko exposer problème na yo peut-être yé pas ko pesa yo moi solution bien moi conseil pour na yebi nanga ke lelo ba conseiller ya malamu baza ya mabepe bazali poto za la poto to yebi ya ba fantôme bazali a peso conseil na simake ko finga yo mais quand même tant que maman oza maman lo sambo ozaki pe na ba maman pembeni ba camarade papa pe lokola ba conseiller bazala kité obi ba conseiller zo ba ko conseiller bino ba conseiller ba conseiller o ba ko conseiller bino bazala kité donc il faut toyer ba po étape union sur le problème to bi ke tango problème ko yaka moko na bino peut être yo ko kanga mutema même sou papa o kanga mutema te akia soli na mo camarade talanga likambu bo po ba tuni so otika bango li motema libanga te po bango ne so ba kanga mutema moko ata na bino asola ki na mo camarade te po zo mo solution pour la problème o komela ki bino. Merci beaucoup, Maman Doris. Na CP na question, na isa penza capital pour na kati ya couple. Bien aimé dans le Seigneur, ça je bénis mon Dieu na zolo bango. Nzamba salinga grâce, ya salanga grâce. Na se confia ke pa batute. Ngai na se confia ke pa nzambe. Ndenge Bible bina biso, to se confie pa nzambe. Et à renouveler force na biso. Et ngai na se confia ke pa nzambe. Na ba problème na malgré les cas qui c'est vrai mobile ya za ko malibanda zoloba. Moi je comprenais mon mari qui passe wana choc wana eloko kana qui te planifié qui te et yelo na vie na yo asa ko le pas battu mais malgré autant maza ko le baba ko sa ko linga ba izongelanga mais na ko fungola porte pour muto ya vers ngai na tikala ki ngana nzambe donc na tike per terrain vide ngana nzambe fara et conseiller malamu yango réciter za lelo ke ngana papa to zongana na c'est toujours na makola nzambe na za ko tala na za ko la nzambe place bo esimba kité place bo il fallait ngai na supporter place bo il fallait ngana mikita lokola mwasi place bo il fallait ngana loba boye mais langage yango za ki bien te na mikita kité na za ki orgueilleuse na talisi nzambe ba mabe na ngai nyonso mais nete za nzambe na mawa abi o comprendre mabene à comprendre pas kwei a tellement pour mabela continuer chemin à cause anaye et nzambe wana za ki na ngai ayeko pesa nga résultat ya bien na suka. Maman Louise na sepeli na réponse na yo mais question msuna na tuna
po papa tango ake Kinshasa toyebi na Kinshasa babi na Kinshasa mutapoto soka komi donc yekuta tulaka te mutapoto tulaka te na Kinshasa po mutapoto nyonso zala za ndenge nini mutapoto tulaka te po babi na balu ani katuku bianza babi katuku bianza eza na ngombongo ezali siko mama na biso yo pe na part no tango tikalaki mwasi kitoko boye mbinga pembe lelo pe mibale ebele na poto kaka na poto na biso o baza pe mitu ese beta bazoyenga ba place kotia mutu ezate batali mama Louise ye moka tie mobali akende libanda siko bango mama Louise mwasi kitoko dérangement moko ya kite puise mutu atiki ndako ne vide batu ya poto pe to ba fungula matoyi on dirait bazaka na bantene ya koyeba ke kuna deja tata sabimi siko mama Louise tata libanda mama Louise mwasi kitoko nzoto sembe sembe mama évangéliste na biso polaire wana na évangéliste te nzoto sembe sembe siko na libanda mutu moko libanda penza alabaki tena tiata mutu nanga kota mama Louise po mwasi kitoko ba kotika la ye moko te. Merci beaucoup pour la question maman Nangai na koloba boye ba na Nzambe peuple na Nzambe tozana pona koloba la vérité pona aider mutu moko mama Louise lelo tozana yo na lingi penza na yo kapo basi ebele bazwa conseil lelo oyo ko aider bango na part ya mama Louise. En tout cas, nani pona aider mutu moko, nani aider surtout moi si moko. Et mobali mo père bénéficier la conseil na zo pesa. Ngata ngona tikalaki na ibisa ka Nzambe. Na ndaku na mobali akota te. De un azai ko respecter ba na ngai. Na ko linga mobali te. Ce qui na ko linga mobali yo Nzambe ko lekanga bilanga yende boko vane ti diwe ko séparer bino. Et na vandaki na kota ki esprit nanga église musala. Et via bananga na taki libanda te mukomo na meka ko kende feti moko là na koti na kati ya feti wana en tout cas eningisaki parce que sota oh moi c'est que to boisa ka teme ke na bimakate na za muto ba miliete moi c'est que to ko moi c'est que to eza na mobali moko azaki na kati wana o aza camarade ya mobali nanga abenda kinga pembe na bisenga bilanga yo za muto il faut pas obimaka il faut vanda kana ndako na yoka ki conseil wana eda kinga yango pesa ki ke fortifier kinga na zonga na sena makolo na Nzambe. Natala ki bisengo mokilité natala ki te ke na luka mobali na sabo bien aimé dans le Seigneur basi minga baza divorcer ba luka mba na yebi ke divorce et ça choc moko so ko za makasi ko supporter ngote o ko sa du n'importe quoi mais ngana opambola Nzambe parce que abanda ki na ngai na miti kaka epande depuis ne bande na bisaka dikamo ke papa na nite na bota mwana tata nae Nzambe na yoka lo samolanga a protéger ngai. Donc dès la tikala ki ba yebinga quartier na ngai ba yebinga na bimakate musala ndaku église c'est tout ce que je faisais. Via bananga esili. Donc na mi batele ki na po na luka ki te na bar na kenan komela masanga na luka na zo mwa mu pepe kuna ne te na vanda ki na kati ya ndaku nanga na bananga et na besoin aide ya mobali moko te. À ta voiture bébé nganga moko na osa l'effort na be ko changer pine na be ke batterie bébé faut la changer na luka ki te ya mobali moko ya pola mobali na ko ya zo salaire a otombo boite os appelle na misu kitoko à partir on fungo les portes mais ngana fungo la ki porte wana te na zina besoin mutu ba bisanga na za lisu kitoko na za le longi kitoko te ba nanga ba sekla po bisanga mama you look nice mama you look boye donc na mi batela ki na ndengo na mama na sepeli mama Louise na réponse na yo en tout cas na sepeli oza mwasi makasi na ndimi yo mais to sa suna question mususu bo biso abi émission na biso abi ezalaka neti ba kombata lumbe moite donc to za na tango tikela mama Louise espace te biso to na posa to zwa lelo oya motuya oyo ko aider bato siko mama Louise likambute na ndako papa libanda papa fwa kende po mama Louise moteme kokite diable asi akoteli mama Louise abi ye lisusu te. Papa to ba komba papa pesa biso na ba. Yeah, papa mobali na komone Mich Kabangu. Mich Kabangu tolo ni nazali. Aza musakata. Musakata. Otiki pena papa na biso ya musakata. Akende libanda. Papa na biso na pesi ombote place ozomi atana émission biso lekite mais ozalaki na oya yo ba bien émission biso zakaya lumbe mais lokola yo raté biso to kangwa ta mko mususu. Donc tozawana tozokoba kaka siko mama Louise. Bana na kati ya ndako mama Louise apesi yepsi papa na biso atie papa biso libanda papa na biso akei bana batika na mama Louise bana ba mesana kina papa na bango na mama na bango ponga na yebi na opesa exemple mona za mwana nga mobali tant on na fungula Facebook on ka Facebook bon ezaki pour la première fois na fungula tout bazo fungula binanga mami olingo fungula Facebook ngabie na fungula Facebook na bengi jeune garçon na nga mususu afungula nga Facebook mususu ya misato ya jeune garçon abinanga abi mami olingo sala ninga bino na fungula Facebook abi no est-ce que ebisa ki dadi po fungula Facebook ngabi te na ebisi dadi tabi no way
Nandaku toza un problème te. Est-ce que on a un problème ekota nandaku? Non, avant fungola Facebook, il faut ebisa papa. Ngabi non bo fungola, soki papa est trop ebise que maman Doris a fungoli Facebook. Abi non ouais maman, ozo luka problème ekota nandaku. Avant o fungola Facebook, il faut papa e banga bi bon fungola nga Facebook. Ça la pin number, bino bo za na pin number na to pesa papa za nango. Donc ngana bi ke bana bazali prêt à tout ya retourna ba question yo, ozo ki dérangement bana te ke papa za libanda. Merci pour la question. En tout cas, na ko détailler moi question moi na ko on a moi bozindo. Pour toi ba paye par la responsabilité à bana na kati ya ndako na kati ya libala. Ba osa peut partie ya famille. Décision nous en tant que maman, en tant que papa ozwa vanda ba no so na bana yo. Et ça vraiment important. Quelque part to mita la kabiso mais total la bana te. C'est pourquoi to le to ça ko se retrouver là ba chege bene la balabala. To ça ko se retrouver le bana biso ba classe ba sukara na nzela. Pourquoi? Parce que to peut ça ba opportunité wana te. L'air wana na mitala kinga. Na ta kinga Louise. Na ta ki bana ngate. Na ta ki pasi ya mutema ya bana ngate. Des fois parce que souffrir na pasi na kata mitema na bango. Mais parce que ko yebisa ngai te po na nini? Po ngai mama na ça peut une opportunité wana te. Tu comprends? Ba maman mingi bana ba souffrir. Yango soma bana bazana la deux vies. Libanda avec sa vie musu mais na kata ndako avec sa vie musu. Pourquoi? Papa maman to peut sa bana liberté à ko s'exprimer te. Ko yo kapé bango te. Et ana mwana moko ta sepelara na divorce. Des fois au monde pour na ba réaction na bango ke ba sepelité ba ko mara kimia ba ça sune sengote ba bungi sa sourire osona na tuna ibana ngate mona kala ke na musala zungi na chambre na lambeli bango la servir bango ba mona nga tout le temps na za kanga moko mais la personne bango opportunité osona bango te mais je savais que ba za ko souffrir parce que école les ay ko benganga na za ko so rapport na école bana bazana pour sa papa na bango bana bazo need papa na bango mais pour moi ça me disait absolument rien je me voyais que moi. Or, là, tout ce que tu as dit, mais au fur et à mesure, bozo vanda, ba fruits et bota, ba fruits les autres, il faut tous se rendre compte de ba fruits wana. So tout ça ko arroser ba fruits wana bien, au moins les okuya, pe efkoi na se epoli. Or, il fallait na chaka na bana, na chaka na bana ngate mama nanga. Ça je te dis frère, parce que souffrir na kati, mais parce que opportunité ko soit nangate. Mais ngamo na zo mo na blunke bana nga bazo souffrir. Et école pe dakinga pour école à chaque fois bazo soit na école les écoles benganga pour na ko yebisangai. Merci Maman Louise pour la question à Bisso. Bisso a toqué d'aka boy donc question monsieur ya boy Maman Louise. Pour na basi. Oh yo pour les lois ça conseil pour na Bisso ba mama. Ndenge tozo bengala mibali na bandaku. Siko pour na ba mama o wana s'adresser ce qu'on a ba mama o wana. O ba bengana mibali na bango na bandaku. Ba mibali lelo ba koma na ba bar. Tokoma mona mibali misu ba koma ko ba AVC bolimbi sitolo tozo parler sur ba mama po o azo to yambia sa mama évangéliste Maman Louise mukona ko so pe papa na retourna pe par ya ba papa mais lelo tozo s'adresser kaka mingi na ba mama to bolimbi sabso to contre ba mama te et ça témoignage ya Maman Louise yango to eli lelo ba mama siko Maman Louise ba papa oyo ba so ko traîner na ba bar na ba coin ba papa mso ba komi lelo malade mususu pe akomi lelo eloko alinga zoate na vie na ye lelo komelie po anini mwasi atiaki libanda bien que ayo diable akota ki problème ezalite mais mususu pe na mwasi aboyi mobali na ye po mbongo apesaka te mobali wana dani ko fanda na banganda mobali wana afinga ka mwasi na ye mobali wana abota libanda pona ba mama oyo balabake nga mobali oyo lisusu te alinga nyoko la vie na nga mais mwasi wana mobali asi babala na mariage conseil ni to pesa bango po ba papa wana lobi akozwa likambo libanda po to moni pe mususu pe bakufi libanda na mwasi pe libala ezalaki te siko poto ede ba mama na biso wana o mibali bakomi na balabala conseil ni Maman Louise opesa ba. Merci beaucoup pour la question maman. Conseil na kopesa eza boye to aba na nzambe nga na bi na kisite na bi ka parole de Dieu yango de kisinanga yango de force nanga na tele mina pe ka la kata parole de Dieu. Conseil na kopesa eza boye ba mama nanga mama azola nanga na moment o na ko ebisa boye maman libala mikolo balobango eza nzela nzube. Mais na kati na bonzambe libala eza demi paradis. Mais pour comme demi paradis, il faut yo moko maman oyeba ko créer atmosphère na kati ya libala na yo, na kati ya ndaku na yo pour comme sango demi paradis. Ce qui yebi ko créer ambiance, papa ko traîner libanda te. Motema papa ko za moto akende ko mona queen na ye, akende ko mona reine na ye, avant la pembe na bala na ye. Mais ce qui yo maman oza moto, okokoka ko vandisa mobali na kati ya ndaku te. Ba maman mingi tozo sala erreur. Tout le monde a toujours ba papa, mais mingi ba maman peut toujours sala ba erreur. Nazon te pona condamner ba maman nazon ngato sungana. Ba maman mingi toza ko sala erreur. Na kozonga na makomi Bible obi na biso na livre à Luc si je ne me trompe pas. Là baza ko pour crucifier Jésus.
azali kokende foule ya bato ezali kolanda ye mais na kati ya foule badetayaki bien basi bazalaki nombre ya basi ezalaki ebele koleka ya mibali mwasi moko ayaki na mouchoir na ye mpo apangwisa Jésus motoki et mwasi wana azali kolela et Jésus abalukaki azongisaki mwasi wana pleure et femme d'Israël pourquoi pleures-tu? Pleure pour tes enfants, pleure pour ta vie et pour tes enfants. Pourquoi Jésus alobaki na mwasi wana bongo? Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe apesa biso par ya responsabilité moko biso basi auto compris na kangote. L'air alobaki no albi na mwasi ke lela pona yo pe pona bana na yo. Ayebisa ke bongo pona nini? Ayebisa ke po mobali ya ko se position liboso ya mwasi lokola mwana. Soko zo mobali no lokola mwana, quel que soit ba caprice, quel que soit ba problème, na ta pesa ko mbongo te okolinga ye. Linga ye na liboso et luka o gagner. Dialogue est important la kati ya libala. Talisa mobali no avec amour. Papa, mbongo na yo est important. Atanga na sala katanga na zwaka. Moi je travaille. J'ai toujours dit à mon mari, atanga zo ba million, mais 10 pina eza na valeur ko le ka ba million na ngai. Vendisa mobali solo la naye. Mobali ko salam so pesa ko abgagnera 1000 livres par exemple. Après 50 livres, ou après 20 livres. Maman zo ngona avec esengo. Esengo wana eko bongo la. Papa o pesinga na sepeli. Ozongo na mois prochain okoswana akoyoka. Akoyoka pourquoi po ozongo na neso. Mais là papa pesiona ne loka liboso. Yo tali na lobi o ezani na osala on zombo no kenango o aider papa te. O aider tazal mwana na nengo o supporter caprice ya bana o luka o supporter pe caprice ya mobali na o moins liba no ko na kimia o créer ambiance kitoko na kati ndako papa ko se retrouver na balabala te. Maman doit par ya responsabilité na yo. L'air nzamba sa ki mokili. Asaki mobali boso Adam après ko sala Eve so hotel l'air asaki Eve Adam zaki akolala secret on nzamba tcha la kati na biso basi tokoma ko bosa na yango to bunga nzela tokoma ka bato ba raison mobali na sala ka boité mobali na sala ka boité mobali na sala mama mukili lobi vanda na diabulo yebike anjo yo yebite supporter mobali na yo ba secret on nzamba tcha ba potentiel on nzamba tcha na kati na yo bimisa ngona kati ya bana no nzamba ko pambola yo la mso ko bongola motema mobali na yo te okozongisa mobali motema mobali no sima te mais nzambe wana oyo za ko tosa liloba na ye akosima motema mobali na kozongisa sima. Merci pena maman Louise, merci na surtout continuer sur ko témoignage pour to ko na suka témoignage na yo pour ba question mso yali autre retour. Dans l'air papa bimaka kende ki papa vandaki avandaki et après ayeko kende Afrique ayo se décider pas ça mutu na ko vanda boité ayeko kende Afrique akeko bala bien aimé dans le Seigneur bota ndenge diable salaka akeko bala papa tiki bani awa tiki mwasi ni awa akeko bala en Afrique akei adoté mwasi akene tina mairie babalani bien aimé dans le Seigneur na yo ki sango wana ole sala ngata parce que sala inga parce que ebisa kinga eloko moko te botala ndenge diable azako envoûter azako bebisa mitema biso surtout biso basi na vandaki na mona koma ko mona bon c'est normal la bali na abandi vinaye mais quand j'ai prié na ndako ngapela cette attitude dans la prière un jour nazo bonde na yo ki mungonge lobi nanga lève-toi na mituni na ko se lever na nini. Et là, comme recevoir un message à Facebook, parce que nous recevoir un message. Il faut na téléma la bonne, il faut na téléma. Mais na ko téléma na nini, na sambe la déjà, ba prière na kotaka. Mais na ko téléma na nini. Na yeko va na mon avant habité, pour na se lever bien la makambo nzambe, il faut na bala. Il faut na bala. Là, na yo ki soumwa le binangai, lève-toi d'abord pour dire bon ça n'est pas about mariage, mais téléma na. Et na to sa ki mungongo wana. Na telema ki na kote ki na jeune na prière na bondela ki na koma ki liboma na Yesu et nzambe siko ya komi kozonga moni motemo ebeba ki wana motemo yina ki na ibisa kuti na mobali nango la lingaka mingi o asala na za ona za lelo na ibisa nga bina préférer ki zengi ke ye bota point na koma ki bien aimé dans le Seigneur ki zengi azo tanga so na azo bape ko no pongsa so ine mais mobali ya botisinga banate. Mais nzambe akomi ko buka motema mabanga la kati na ngai pour la mizongisa ki na reconnaître ki défaut na ngai na reconnaître ki ba faute na ngai la sena makolo nzambe na lela ki na sengi bolimbisi et nzambe akomi ko buka motema na akomi ko buka motema na ngai il y a des chemins musu nzambe Alexa biso ya mama na ngai pour akokisa o eza mokano na ye so to tani na Bible to mona Joseph muto na inspirera nga mingi
azaki na likambo na nzambe na kati na mais chemo nzambe alekisaki ye babwaki bandeko na ye moko propre babwaki na citerne bandeko na ye moko propre bateki ye mais ezaki kanado nzambe alekisaki mpo nini mpo atombola kombo na vie ya Joseph mpo famille na ye ezala sauve eza pendenge moko nanga welekaki na kati ya ndako nanga e nakumi na mwana nanga mbale deuxième nanga mwana nakobaki mutu makasi nakosaki tutu koka kosupporte te oka okende klasa kozonga retard okende kaka bongo naye koyebisa mokomisi na bete na tonga bilelo naobenga papa no azwa okende et l'air na bengi papa na ye kozwa ya kende papa na yoki aye koya na ndako l'air aye na ndako na biso ifo zwa mwana okende parce que ngai nazokoka suko supporter ba caprice na été papa ye mais là papa zo ya wana avant elle na kati téléphone l'esprit ezotinda ngai elbi na ngai fo na bondela po na ye na récupérer pa ya sali il faut na zwa photo na bondela oh photo na ndako ezalaka susu te bien aimé dans le Seigneur na mituni na kozwa photo wana wapi mama na nga moko papa na nga moko azoyokanga nzamba alobaka oka mutema no maloba moko zo matana bo pété na douceur na tendresse nyoso c'est le Seigneur qui parle wana divorce na salami divorce c'est salami ça que ya bali na makambo nyoso bo ciné ba papa divorce nyoso et c'est si là que umela ko tuté na vandila nzamba ko mo balanga pongo oh na yeko kote na yeko telema na kiti na ndako nzamba yebisa kita na koti na salon nanga ayebisa fungola nini cadre moko ezala na fungola tala bo na sima photo wana photo ya papa mobali nanga na sima photo ngamo na situki na kamwe photo ezo sa nini awa na cha yango te na cha te na moni pe photo wana na cha photo wana te na cha te et là on a bondé les sili l'esprit ebisa ke akoya nanga pe kokina bando bongisa blora bana ba uzu ta classe na bandi ko sa cuisine maman téléphone sonne tala boye muta benginga ayibisa ka zoya oh my god na menza bozo memanga wapi na eko vanda ayibisa nanga kota na salon kiti boko za na place boye bondela pona kiti la pakola ngo mafuta eza place ko vanda et soka ye simba na maboko bo bondela ha ezaki facilité pona nga bien aimé dans le Seigneur ezaki facilité mais bible na biso l'obéissance au que les sacrifices j'avais obéi à mon Dieu na kota ki na saona bana ba sisi kolia na koti na bandi ko bonde na bonde na kitwa na sisi na vandi après ka ko sisa ko bonde après 5 minutes ba bisinga papa obeta porte za libanda na biso nga kota l'air koti aye pa vandi na vandi pe na kiti na canapé na zo tala ye na tanga bla msu za ba sentiment na mtu zo salanga na taka na kiti wana kaka ake ko vanda na bisaye ngabisaye nzamba zo sala aya lobia sisi makamba za ko loba. Soit comment il fallait répondre, il n'a pas pu répondre. Il faut la savoir ce que tu as fait, on a dit. Na zo bandeni ya kobandate. Na yoki lokola tubinga nzube moko na likolo mbala mo na télé est-ce que tu ressembles là? Abina problème yate sambela. Na bina osima maboko loto sambela. Problème yate na simbela maboko bien aimé dans le Seigneur. To bandi ko bonde. Là to ça ko bonde là to 45 minutes. Na se sentait que tu as to prière on a ça qui épuisé. To so bonanga kasi to sa blague. Na fungoli sur la table na moni pepe za plonger na kati ya prière. Et tant que tu prier pendant 45 minutes bien aimé dans le Seigneur. Ah, tu appelles qu'à l'existence, tu as coexisté, tu as coexisté. Là, papa, si tu aussi ce que bonde là, mbalamoko abilanga anga se soulager, là que se soulager, l'esprit me dit délivrance, azu délivrance naïe. Et là, si ça tu nous as comme batté, là c'est sur le cameroun le batté, n'a vendu qui caca. Et il a comme le labine ça va confondre ngai. Et il y a bimine pas qui. Mais là, qui sont ngai na tikali, musale continue siko. Moussa les bandits ko continuer na butu wana voisin nga voisine nga la 22h na sina la kay ko bete na porte waza na kota na ndaku na ngate ana posa soa na ngai 22h maman aligini na vandi na kiti bwa comme bisanga bina oh nga na mona ka bina mbani bo zonga na ngabia mobana nga sabato ko zonga na te abina nga te pona mona ko ta boyfriend te na mona ko le no mote mais na kat na zo sentir que faut bo zonga na 22h to vandi 10 minutes message ya ko passer nga ngwana et là na zongi na chambre na matili ko ambetu. Mais mon bon voisine n'engage sur la carte. Asa congolaise voisine. Asa congolaise, c'est ça congolaise. Asa Nigeria, nigérienne. Et comment on va la carte nanga et comment on va la carte nanga et esprit comment ça bengaye ngabité. Oui ça sous monument l'anzambete. Oui comme une soto muto sala. Na boy buto mo balala la carte. Na zo sentir que na za fardeau mo il faut na bimisa. Tongo etani na fandi na petit na ko bengaye. Donc comme il 16h moi dans l'université à moi c'est aillé. Maman tu es malade, je ne suis pas malade, je ne me sens pas ça m'a bien habité le soleil. Et par après esprit ko toucher ngai ke bengaye sikoyo. L'air na ko bengaye. Na eba ke le na ko yebisa été. Muno ko lange fuma na yebisa ye lobi. Moi ce que na ko banda okenda ko bala na kin asa moi si na yote. Ya che lui zo lo ta bien ni. So nani na za moi si nanga. Na yebisa zangai.
Abina non, c'est pas vrai. Ngabino soko ndimi malobo nzaba biso ngaite naza pour là pour discuter na oteza yo ngala komisi message na kata téléphone tiko. Abina te ko kata téléphone te. Mutache azaki na musabi na Louise. Kala nyoso ozalaki wapi. Pono tingela ko saba dépense ni tina kin. Pono kangaki motema na zelaki yo. Pona nini bien aimé dans le Seigneur. Quand nzamba za ko sala kati na couple diable peut télémaka po sala. Biso ndeba na nzambe photos à l'attentive. Et l'air est qui bongo, tu vas te sonner na téléphone, te sonner. Et si na ngope akena et à to kati téléphone na peneska na lali. L'air na lala, l'esprit me dit akoya na tongo. Akoya awa na tongo. Bien aimé, mutumso moi le quoi na zo bana exagéré te eza onga la vivra. Yango na bise bino ne bandeli. Na zaki papier à vierge, à pembe. Mais nzamba comment maloba likolo na nga po batu batanga. Et l'air na vandi na 5h du matin. Na qui porte les obeta menacé. Na côté na funga porte bo ye wana ye. Na mona ki bolingo na nzambe na mona ki bonene na nzambe kati na bomo ina ngai. Et l'air a ko kota na zongi mo muke sima par après dans la kati ya prière na ngai nde place ministère na ngape ko bima. Nzambe yo temi sanga lokolo évangéliste na kati ne tonga na ye. Et l'air a télémisi ngai na koma toujours ko bonde na koma ko mona sono na lata. Il y a moi si divorcé na hôtel na hôtel ba tunini na ko ba tunini et nzaba zo que ministère na yo eza po yo restaurer ba couple ezanga la ko utizo pour na ba couple base la restaurer ba couple déchiré et na nzela mais la mona qui sonne wana mais botala nzambe o so ka pesi plusieurs pesa ma provision place à me ba ki biso et l'air aillé à côté na ndako to bati na chambre to bandi ko sola to so to bani nyoso to le bani nyoso to sopi mitema la biso to limbisa ni nzambe biso zwa liboko cha mafuta sambela pona liaso longola yango al okata lie wana et to salaki yango na tongo na ko tuna mwa la batu na biso mwa la batu wana nzamba lobi ayeba kekele ko kozonga bokozonga na mwasi na yo soka bengi yo oyebise a comprendre yango. Et le même jour là moi la mwasi wana a bengi et mobile na solo na a expliqué azon bata senga la senga swana na tei moi la mwasi wana na zongi se na tela a recevoir ki maloba la nzambe et avant de kimia et atika mobile na tungisa mobile na kate na ndebe ba sila na ba sila na pebo. Tukana tozo kobaka na témoignage na biso lelo kona sepeli penza po mwasi ya Kinshasa na mwasi malamba mama ya Kinshasa bosala kata boye koza malamu mingi po lelo tokomona na Congo soko kangami na mobali ya mutu donc na moni ezaka likambo nzambe po sans nzambe moto akotika mobali na facilité bongo azate bato ya Kinshasa tango bazozwa mibali na poto ezaka likambo ya zakalaha. Donc soka si akangi mobali no bazota lisu bon nzambe te mais oya mama Louise to moni vraiment que nzamba zaki na kati wana na posa mamoyo po asalela ye penza apesa ba mama force ba couple donc yango lelo tozoko bakaka une émission na biso na la personnalité TV donc to passer encore micro na biso et pas à maman Louise. Vraiment l'air to bondeli maman na ngane na lobi wana et puis yala rasole na mwasi wana ngamo pe na sole na lendisie mais mwasi wana langage okanta malobela kinga zongi sabi ayebi sabi na yeba kiti ozokomata na avion na santa kanke ndebo ke zonga na mwasi na pambola kinzambe pona yango et totalaki tolukai to bongisa to sukoli to lobani bien aimé dans le Seigneur. Conseil moi mke na kopesa papa na kopesa mama soko oza na problème na mwasi na eke bozo bongisa please bozo nga kasute ke ebandaki e mataki te tozo exemple ba pompier l'air ayaka po sauter batunda ko ezozika abandate ka luka moto ebutaki wapi te abandana ko luka ko sauver ko misana ba milimo la bato ebima. Donc ezan demo na kati ya mabala na biso la bovani na papa bomoni ke nungu ezaki bovani pe bobongisa bozonga kateke yo lobaki yo salaki yango saki te diable a profité na pression sur pour bébisa et là nga to vanaki na papa to tala ki sou passé te passé kala ki passé ndenge bible bina biso ne pensez plus aux événements pas passés ne considérez plus ce qui est ancien to considéra ki yango te to tala ki suko présent et nzamba pesa ki biso ba directive abina biso boko suka wana te tama ke faut bolendisa ba couple il faut bozonga liboso na nzambe na baki na 4 témoignage danga ba divorce raté liboso na nzambe mais na l'état te divorçaka to zonga ki susu na l'état poto ke ne ko renouveler ba vœu na biso. Et tozongi su liboso na nzambe na balliance pot oya teka alliance tozongi su liboso na nzambe pamboli balliance na biso tozongi si balliance na biso na misapi et to pambola ki nzambe oya sala ki les restaurateurs ateme pour restaurer et to monaki na kati ya ba na biso to bosa na te na kati ya ba na biso mukolo ba lamuke na tongo la papa zonga ki na ndako ba kotika kutinga na papa ba to so na kati ya chambre ba na bidlonge fungwami
bana sourire ezongi ne longi bana esengo ezongi tu es comprendre que tobi oh nzambe tozali koboma bana biso tozali ko faire souffrir bana na biso yo mama kozalo vandi nzamba azolobelo mobali no akenda mobali no azali banda eza en 20 nzamba tindi témoignage po yo yokango po yo omikitisa po yo mikita ozonga na sama kola mobali na yo obenda mobali no ensemble bobo kola bana na bilo muto kolinga bana lokwa papa na bango azate soko yo lobi ke olinga bana olinga pe papa na bango zongisa ye limbisa ye na mabena ye bo simba na ensemble bo continuer chemin. Merci beaucoup, Maman Louise. Tozo sepela to ko baka na témoignage toza penda ya ko sepela la personnalité TV et puis toza ya ko pambwama. En tout cas na sepeli vraiment mingi na témoignage à Maman Louise mais na sa suna question mo poser Maman Louise. Ba maman bolimbisa biso to bi lelo soki tozo solo la lisola ba maman eza po eza témoignage ya maman. Ye mo ka sentir que ah pourquoi na inaki dadi nga moko pourquoi na inaki papa nga moko yango tozo se baser kaka sur la femme. Donc toujours le pénal comme mobile mingi les lotés peut-être vers la fin to kopé sa conseil mais to ko zonga la pe wa papa. Pour maman Louise a yebi belé le ko pe fani na libala yebi ndenge nini moko ko zo par na et to lobité yo fani na ndako yebi te yo pe so ko sana 1 plus o bengi biso to ko ya mais lelo to za pa maman Louise donc to zo par maman Louise lobité to ko la pe ba papa pour lelo to soli so la ba maman pour témoignage za maman Louise. Maman Louise nana to sous question mususu na bi ke yo ozalaki bien pour les kotika le ko lobi ke misunanga na kangi yango komona libanda te donc na tikali mwasi ya mabonde likati ya prière pour na battre la bana na ngai et puis na battre la dignité na ngai mais siko po na basi oyo Maman Louise évangéliste limbisanga mwasi akoma lokola chicken and chips to pand chicken and chips mwasi wana le babwani na mobali na e partout asi aleki donc yekuta babwani na tongo kana poko déjà ça bandaki kolekana chicken and chips. Siko mwasi abongo aussi réputation et baby ya makasi. Mobali nzela koleka sonya kolekela wapi. Po abibi so ba mande to bomba kandako. Mais mama si apanzi ndako ne libanda chicken and chips mama chicken chips. Siko yo ba mama wana ndenge ni libala pena mariage na mobali ba sali tant ka ba boy na mobali chicken chips. Siko mama wana oya chicken chips. Mobali wana bazala kana espoir ke po na tunaki papa mo na bi papa. Avant une émission quand même na suna ipi to ya libanda bazana ba sentiment ya nakati ya bonzambe te abi ngaku tu chicken chips na kozongi se suna ndako te siko mama évangéliste biso za liboso na yo okoloba nini na mama wana oyo réputation penza esi e baby oleba benga ta mama bana komi chicken chips siko mama ko yebisa biso ni pona mwasi na azaka na espoir que un jour pe na kati ya mabondeli libala na ye kozonga niti lelo ya Maman Louise ezongi po yo tambola na kati ya mabete ya tambola na mabe. Merci beaucoup maman pour la motuna na kozonga bo pona le baba maman maman azolanda ngai soki mama papa tikio maman na bonde na bolingo nzambe kotala miso libanda te batela ntoto na biso basi eza na valeur tangu yo so comme santo to no so comme ça lokwa likaye boza kotanda ngona winte oza ko misambusa yo moko oza ko si sa valeur no ya bo mwasi mwasi azelo kwa motuya mwasi za pierre ya motuya pierre ya valeur biso mo to so sa valeur na biso soki mobala boyi yo ou bien mobala bimia ke ou bien bengani mobali mama zonga mi vandisa français lobi na biso reculer pour mieux sauter mi zongi sa na kati na yo mizongisa na kati na yo okende kulo ko tambolo okozapela ko te ba opeso pe ya motuya te ba opeso ya valeur te au contraire o misambusi et lobi okomi ko pointer mobala na mtazaki mabe mtaminga la vie ya boy et il faut to e barango vie ya libanda eza na makambo ebele ba maladie ezali yo zo mona siko zo mona yo zo mona bana ote maladie yo zo lelo bana okoza sute bana okomi na mbetu nzambe pe la rapinisa ka ko tiko liko mbetu na o souffrir la maladie pendant longtemps. Mais ce que bana pourquoi pour mitali otali vie présente otali kaka vledo ba monangai ba tu balianga ba tu ba salaboy tolia ka soso et tolia ka soso en Afrique tozo mona soso et loko motuya mais là to wala na poto ba soso na kolia na soso na bae et à peine ndenge mo ba ko baya ka yope valeur no pe ko sila mizong sa na kati no mama soko za na nzela wana oza ko sala makambo please na bonde dio bato mokili bako cholo bato mokili bako seka yo nzambe na biso andimaka biso na salité na biso na solo na biso na kozanga valeur na biso a réparer biso sukoli biso tina te komi na tina. Amen.
bandeko ya la personnalité TV nasi boza pe ya kosepela donc tozawana kana mama Louise question na biso ya suka nasi bolandi témoignage ya mama Louise ndenge aboyaki mobali ye moko ndenge bafandaki na papa ke na Kinshasa bali lokola ezaki likambo nzambe tala ndenge nzamba sali na niveau papa azongeli mama Louise bake ko renouveler babaki na bango so bomonte mama Louise ya ye yango bake ko renouveler encore pour la deuxième fois pour bazonga na kimia ndako ya nakata ndako libala donc ngana CP na ngoma kasi po esengwa bana ezongi donc ba mama tout longola ke sengwa bana te tozala vraiment ba mama o vraiment o ndeko zo balo yibike na bali na koni mama yango mama Louise auté ko ba to bala rapona mbala moko to bala rapona deuxième fois te donc question na nga ya suka ezali boye mama Louise tala pena caméra na biso bien s'adresser à moi si mora tuna kinga lobi ngai sikoyo tant na bise témoignage lobi ngai nazaki na bala ki mariage na boti bana mibale na kati ya mariage wana ba discussion ngana mobile ndeka to kabwanaka avant kutuna ba avant mariage azuizemi ya mutu musuna libanda aboti na kati ndako libala ba eko kabwana mobile eko comprendre ba eko kabwana pona mwana wana bakisamaki siko za libanda abaksi susu mususu e comme lokwa mibale azana bana mibale na mariage bana mibale ya libanda mwasi wana azaka na espoir lisusu alobi ke mobali wana bakozonga na wana muso bala ke po bana bakomi dede e komi ya kosangana donc to yebite so emotion na kosuka ndeni tala mwasi wana o mekopese conseil po azana mibale na libanda sangisi na mibale ya libanda donc ya kati anda ko mibale ya libanda mibale bakomi lokola 4 oyo kuna zana avantage ya bana mibale o pa zana avantage ya bana mibale to kosuka na mwasi wana wapi yo tala kamera na biso osola na mwasi wana mama obimaki déjà libanda osali mabe makasi nazama pona okondane yote na ope okondane yote mais bonne nouvelle eza miso ngisa liboso na nzambe pona mariage eza siko likambo etali nzambe asala ka grâce nzambe asala ka grâce a osalo faveur a fungolo porte et pas au connecter au fungolo porte mais c'est que moi je peux te dire naka ya adultère sotangi na Bible na 1 Corinthiens 7 place apôtre Paul azo bana ba Corinthe à propos ya mariage alobi na ka ya ekobo jugez-en vous-même donc eza point ya mobali yemo kwa décider so mobali alobi non atali boso na nzambe azana raison parce que o dekonaki parce que obibaki na kati ya libala obimbi ekobota libanda pour na to condamner mobali tete le mobali abali a quel que soit l'église au keliba ko pambola yi pour eza ka ya adultère mais soka ndimi yemo kwa bité moi sinanga ba na nga bela ko ba souffrir na songi moi sinanga eza gloire à Dieu to pambola na nzambe mais conseil na ko pesa yo zonga na sena makona nzambe ko zonga na sena makona nzambe te na intérêt que Paul libala na ngezonga te zonga zala moi so ya ndumba o balobela biso na Bible akene na malasi na motuya na suki na ekola na sena makona nzambe ko tombola bonene na nzambe zonga na sena lokol makona nzambe nzambe asala o faveur asala o grâce ayo kayo mawa que po yo vi na e bonga liboso na nzambe mais pas pote pour na mariage so ka ko sala o grâce au mariage e bonga gloire à Dieu parce que les restaurateurs mais soit pour la bongo te zonga pour bongisa vie na yo ko pesa malédiction ko aliko na banate bongisa vie na ona nzambe. Merci Nancy Bolandi biso maman Gisèle à partir à Kinshasa papa mise couple papa mise ozolanda biso couple ya papa José Mwane Kanga ailo Diodette ailo wanga bozolanda biso na émission biso Dorcas Niaka ma fille donc bozolanda biso na émission biso la personnalité TV donc to komi penza na suka émission na biso maman na biso évangéliste Louise na habite ce ko za bato ko dédicacer mi baleto mi sato poto clôturer émission. En tout cas, malanga avant de clôturer, tous en apprenant à relendir ça, j'ai trop parlé de maman. Na relebela pe papa muke ya motena pe sambo teta na mutu moko ya. Na webu sa papa boye. Bible lobi na biso nga na za mwana makomi. Ya ngonde za vina ngai. Na kati yote mama Louise tokozonga pe pona ba papa po nde bolandi biso lelo. Tokozonga na mama Louise na awa kaka na ndako ne pona ba papa. Tokozonga mais lelo a s'adresser kaka moi muke pona ba papa donc na tikeli micro. Papa et akate que maman zaka mabe. Na loba on est bandeli. Moi c'est parfait à raté, mobali parfait à raté. Papa Bible obi na biso boye. Que mobali a gardé ndakune sans ride, sans tache, sans défaut. Le col la Christ a gardé ka ecclesia. Papa oyo zanu ko tambola po makele zana ndako kena la ba shop. Ozo salaire ndaba o condamné po otiki ndako na yo. Papa zonga na kati na ndako na yo. Ndaku papa azalaka architecte. Maman aza maçon. Papa zonga pour la repesa ba directive et pas maman pour ba mire telema. Koti kanda kuna ote bana ba souffrir baza bana yo. Moi si ozo be libanda sa moi sina obala ina mbongo na yo.
pesa e valeur moi ça kozala mabe mukolo lobaki oui muto afungola munote pour ba oui j'accepte cette femme et ça qui na kati na volonté na munokolo muto funga me pour loba bible na biso que votre oui soit oui kende tisuka na moi sinon celle liwa e kabola bino mama pe batela papa bible na biso papa Marie et banda Marie aimez vos femmes et femmes soyez soumises ce qui papa yo aimé moi sinon soumission est kozala automatique oko forcer yangote bana ya kolinga mwasi na o lakisa mwasi no bolingo et mwasi no soumission ko automatique nzambe aleka na kopambola bino na lingi bino mingi na yebike couple moko ko pambwama na yebike mwasi moko ko pambwama na yebike mobali moko ko telema po azongela foyer na ye na lingi bino mingi dédicace na ngeza kaka na opesa chérie na ngai o la linga mingi na opesa ba gros bisous nzambe aleka na kopambola mona ye a fortité asa su ya mingi kati na ye poto zala ba couple exemplaire liboso na peuple na nzambe apambola bino merci. Ok, tokomi wana na souka vraiment ya émission na biso la personnalité TV. Je pense que bolandi biso boki témoignage ya maman Louise, c'est témoignage mo kitoko o édifié bino je crois que ndenge boza na ba télévision na bino liboso ba télévision na bino. Donc bolandi biso émission kitoko toza sûr que to souki wana tena maman Louise to kozonga su pona ko s'adresser na ba papa pour le to lobeli mingi ba maman de to bi pour ça témoignage ya maman Louise. Je salue tout le monde na pesi ba tino so moto balinga la personnalité TV. O bolingi pe ko s'abonner bo s'abonner déjà ba ope basala masolo ko benga biso toza wana ka pona bino poto sepelisa bino donc la personnalité TV eza pona mutu nyonso. En tout cas là je salue déjà champion lycée Mwangela Parfait Minzako na pesi bino mbote place Bozwami Karine C na Birmingham partager émission ko édifier ba maman nyonso balobi Rita Ngumbu na Paris Rita Kangombe na Paris partager émission balobi na Belgique Jackson Nengoma image partager ba image balobi Hortense Mudiata partager ba image toza wana pona bino poto sepelisa bino balobi mfumo ba gaz Doris Lema la personnalité balobi na mabele ya New Addington balobi na kitaki na New Addington balobi New Addington ekomi ngeli na niveau donc toza wana pona ko sepelisa bino mingi ya kolobeza te na pesi bino mbote bino soba na nzambe bopambwa mi journal lelo tokozongela Maman Louise prochainement bye bye.